Et voilà, topé si bino mbote, partout beaucoup d'amis mbote na bino. Eza bongo masolo ya église, boka moite lelo mercredi. STV et celle bino sous grâce pour bon monaka. Émission na bino masolo ya église tous les mercredis à 22h. Boko andokolanda émission masolo ya église parce que l'espace à vendredi boye binenge masolo komikuno. Et voilà, lelo masolo ya église lisusu ezaka spécial. Parce que na yambi, Moussa Nanzambe Moko, bazo bengue l'homme du moment. Sans plus tarder, nazo solana ye sikoyo, nazo pese mbote Moussa Nanzambe. Oui, mbote papa. Voilà. Azongeli biso sur le plateau, alaki awa lundi, mais lelo nga na koloba mingite, na kolinga boyoka ye moko loba boyoka parce que aye pona bino, hein? Bozala calme aye pona bino. Bongi ça déjà va téléphone, ba numéro ezana, les deux numéros eza affichés. Okobenga Moussa Nanzamba zana bino na ye, hein? Nde boko solola, nga na tiki bino Moussa Nanzamba micro ya mwana. Oui, bana Nzambe nga komonanga prophète papier kila fils de Baraka, l'homme du moment. Nebi ke bolanda nga lundi, mais lelo nazongeli susu mercredi pona boyebisa bino ke j'ai dit oyo ya lobby tokozala na salle ya préfecture côté à boulevard à partir ya 13h. Ngina yeko yebisa bino bana Nzambe na ninga pato banda mutu nyonso azolandanga tiama ilikolo ya télévision na yo pe tant na sima ko sala émission na osambela pona yo ozobela ozala ba problème. Mais ninga pato banda to sambela. Nzambe merci pour émission oyo wole mo santu zale longo na biso na baba zolanda na kombo na Yesu Masia. Amen. Amen. Ouais, lelo na yeko pesa yo ka communiquer moko ko biso ke Nzamba lingi yo pe alinga salela yo quelque chose. Nzambe azali Nzambe abato bazondima ye. Nzambe azali Nzambe abato bazo croire na ye. Soki bozo croire na Nzambe, Nzamba ko sala quelque chose pour na bino. Lelo na ye ko betela oli solo yake mboto azolo ba trop c'est trop. Lelo na ye li bato bazolo ba trop c'est trop. Muta azolo ba trop c'est trop na vie do alembi makambo azo vivre. Alembi makambo azomona azana besoin Nzamba ça il quelque chose. Na bengisio na salle ya préfecture à partir ya 13h lobby. Tokuta na wana à partir ya 13h. Okozala jamais desi pour le boko ya Nzambe ezokende ko sala likola vina yo. Nazo zela yo lobby à partir ya 13h. Kindoki moko te côté le melo na kombo ya Jésus. Na ebiso yaka tokutana. Lobby à partir ya 13h. Bikamo ya Nzambe ezozela yo. Bikamo ya Nzambe ezo visite yo. Bikamo ya Nzambe ezo salama na kati ya vina yo. Yaka tokutana okomona bikamo ya sika. Na journée ya lelo na ye awa koyebisa yo ke soki na longwe Kinshasa na ye awa. Na ye awa pamba te na ye pona loboko ya Nzambe sala likola vina yo. Na ye pona loboko ya Nzambe e visite yo. Na ye pona loboko ya Nzambe esa elo quelque chose. Kombo na nga prophète papier qui la fils de Baraka l'homme du moment. Na ye na Brazzaville awa pona yo mama papa zolanda nga ozolela trop oleli makambe simba kate makambe tambola kate yaka tokutana ozomona visitation ya Nzambe kaka na ngonga ona zoyebisa yo yaka tokutana okomona bikamwa na kombo na Yesu Masia. Na kolinga pato kende na te ya ndambo na lingi mutu nyonso bana reji batela nga extrait ya mama moko ya kin église azaki ko kwanza nzoto mobimba zoto mbazo kwanza metangwa yaki na sambela kipona ye loboko ya Nzambe salaki likolo ya bine tango zolo bela teme ya trop c'est trop ezolo ngelo bani trop c'est trop zolo bela lisolo ya Bartimée almona ki trop c'est trop na vina ye aluka kamona bikamo na via na kati ya bomo na ye mais po amona yango esenga ki kaka akutana na mutu ya destiné na yoka mutu ya destiné no po kutana na ye eza ko forcer te aolo ngwakandi na olongwe Kinshasa na ye awa na ye pona yo yozo balate ozo botate ozo mona makambezo simba te Nzamba ebisinga jeudi samedi dimanche na salle ya préfecture à partir ya 13h yaka omona loboko Nzambe baba telemela yo tana bango komi na suka baba kanga yo tana bango komi na suka baba lingaka te yozo valeur na mboka oyo izo valeur te na kati ya famille na yo ozo valeur te na musala partout na oyebiso tana ekomi na suka Nzambe atindinga ayebisinga na loba na oke yaka lobi 13h ba numero yango wana soki obenginga okomona bilembo oyo Nzambe azosala na kati ya vina yo
ba numéro nanga ya téléphone yangwana nalingi totanga na Marc chapitre 10 verset 46 ezoloba nini bakomi na Yeriko ezalaki ye kolongwa na Yeriko na bayekoli na ye elongo mpe ebele monene na bato lokola Bartimei mwana na Timei mwana nzambe nene biso nini ngana ekoleka na television na kati ya ndako na yo nebike bozebele bozolandanga mena luka mutu azana kondima ndako za volonté ko benga koya na salle ya préfecture à partir ya 13h lo pika nena aussi émission o benga senga adresse yaka na sambe la pona na sakola pona yo okomona bilembo ya nzambe Zambe azanzamba bato bazondima ye nzamba azanzamba bato bazo croire na ye akusala bilembo pona bango na ye awa na Brazzaville pona yo kotala nzoto nanga te metala eloko nzamba tina kata nzoto nanga o mona visitation ya nzambe o eza tana yo o eza momana yo o kosala ke banguna nyoso o balingi te ko avancer ba kweya na kombo ya Jésus nazo ebisa yo Bartimei tango alingi apanda kobelela batu bapekisi kobelela te nebi ke ozolanda nga oluko benga nga batu baluka bapekisa yo oluko ya batu balinga batelemela yo balinga balo akokende kuna te ya sabo swati boy mwana ya nzambe koyoka mabe ya mutu na lisolo te swati babetela ote yo moko yaka ko découvrir potango omona bapasi tango sentir mabe na vie na yo muta soutenir azati mais Yesu atindinga po soutenir yo pa yo ki oleli trop ndenge Bartimei azaki kolela trop c'est trop ne nzamba tindi Yesu alekana nzela na ye po apesa solution lelo nzamba tindinga na Brazzaville pona ya pona yo mwana nzambe nebi ko kenda ba église partout au sambedi partout aux le côté mais ndima Yesu hostal lo bikamo na 2017 o na mois de mai o tozanango na ye pona yo na lobi na ye pona na ye soki témoignage moko kozala pre wana kozala pona kotia mama moko azalaki na vine mo bazalaki ko kwanza nzoto mobimba metango yaki na sambeli pona biki bikama yo pe mama ozana baka oyo lekina ya mama oyo na lingo ya lobi jeudi na salle ya préfecture à partir ya 13h okomona makambo nzamba osalela wana bozola na mama tala ndenge azaleli tala ndenge bozola na mama mama wana tala niveau azalelaki zote mbazo kwanza na biki totika mama yemo kaloba na ozonga sima zela wala kaka biloko amila yesali na maboko pena donc là olati do batu biso mona ba wala tabile mami ledo ti awa bazana na ba secret boy nga na lati pona bombi secret do yo bomba boy même la musala vraiment na ba sous kokende nzoto ededi et ça fait plus d'une année oui na kena ba hôpital bataki na makila eloko ezali bataki musuli na nzoto bataki eloko ezali mais bakoni quand même na meli changer mes affaires na kena ba traduire praticien mon papa pesa ngai 2 bidons il y a 5 litres la tongo la tongo pe na ko pas de changement wana msuto ina babilo kwa mina ni chana mai siku na msuto kwa nina nzoto to so kwa nzoto ndaku nyose komiso la biloko wana na eko zongo ya pena ndele so kina kei ba ko ordonnance ce n'est même pas de 100 ce n'est même pas moins de 100 000 francs il y a souvent na eko kende il y a presque 2 semaines leba ko kimmo pe ezali sute yango diable balobi soki alingi konyokola yo akonyokola yo nazali na bana mibale nzambe apangolanga na bana ya liboso asalaka na monisco na Bukavu awuti kutu formation na États-Unis ya mibale ake États-Unis ça fait 2 ans alors natikali nga moko na ndako basi na bandi nakokofuta nete te na mosala baninga bazwaka prime nga nazwaka te d'abord nazalaki nommé directeur nasali pendant 3 ans et après par rétrogradé nga chef de division nandimi même basibatem nanga bazwaka prime nga nazwaka te eza makambo ewumeli après naye kozwana biloko na nzoto bandeko soko bandi meme na baninga to na famille oyo biloko nini esali yo sida te nalobi basali baexamen nyonso eloko eza te ordonnance motu ya soki eye nake kotuna esali 89 000 ti lelo mpe nazwi kisi te soki moi ebimi na kwanzaka na kisanola okwanzaka na kisanola na kisanola na maboko zela te na za kisanola na lobite ko kwanza sikola kisana kisanola yoka ta mutu do mera beti manzake sibiti sika kwa niko nyata kisanola yoka yotala mama ya mmoja bayoka na ezala la montage bashana bango
oyebani te nzambe aza likolo te moi c'est la première fois on a nyati makolo na ngai awa et puis diable ndenge asalaka il fallait na ya ta lendi ko bayambanga mbongo ezaki na sakeke ba telefone ekendo diable ka pona kende te lelo pele na bimi na nda na daki moto te puisque na zanga moko na nda mama kwa service ndeko la na TV uraki boye siko leo na landi yango du début jusqu'à la fin na komi ba numéro de na gendarme na kobenga téléphone ezate problème ezate na lobi na moni place na cause de la lobi ko nanga ezali awa nakenda bo nasomba CD wana mais papa oyo nakona nanga kosilisa soki azoteya te po makambo bato mosusu balobaka oyo eza magie mais nyonso avandi wana azala bato me magie ezala kape nazokende kovivre magie na ye wana parce que magie ya solo nde ezosala bato bazobikana nandaki témoignage moko ya mwa mobali moko akomaki soki pete aza na mwasi etusa édifie na bingai na bongolo 22 naza na kasako mosika te nakokende nde d'abord lendi wana lelo sisi na milima na kokima yango place ezosala papa na yoki kimia moko ti lelo mokusi eza te ezaki neti na bani wana kaka boye lelo kosi église peut-être nyaki mana kota toilette mpona kwanda mais depuis dimanche donc ezalaki ata oki église donc ufundima na kokenda toilette baliko kwanza naza na bamilengi ya et voilà bolimbisi ndenge na kati témoignage voilà nazopesa moto na nzambe nazozongisa bino ye mais na expliquer bino que moi erreur esalami na niveau ya technique kuna mpona banuméro mais banuméro réel oyo ya solo oyo kokozwa mose na nzambe en direct mpo benga eza 05 712 51 74 et puis 05 712 63 53 c'est déjà affiché. Ce que nous avons siko kaka ozoya en direct boko solana ye tozo continuer na monsieur Nzambe za awa bozo solana ye en direct mais en attendant to banozo pe batémoin pona ko illustrer ko talisa bino donner l'utile ko lata nini oyo Nzambe asaila kai c'est parti l'homme de Dieu okoba ko solana ba to bazola et puis il y a des appels déjà ceux qui okoba na déjà oui calamité nazo lingana banda koyamba mais na vana banda koyamba bomona mama wana olobela lisola mama wana azalaki vini mobimba omona nzoto mutu ba ao kwanza ba bloke bimie mama ochoto landa wana mais animaki ka ndenge mama moko landa ngasiko ndenge papa moko landa nga na tiki kishasa ko ya apo na ko sakisa batu ba vantirité mais na tiki yango po bana nzambe bazolela mingi na Brazzaville bamona bishop na musika makamana basala kesi sala rasolo est-ce que pena solo nzamba sala ka pena bamituna parce que ngayo na ye prophète papier qui la fils de Baraka l'homme du moment naza bango baya ko mona live bango moko baya lobby à partir à 13h lobby kana 13h kozala monimi ya benga pamba te yo ne yaka oyo azo santé trop c'est trop moni Bartimi amoni yeso oleka abengi ye pa ye omotango obenganga ozwa solution mama na zwaki no yebisa yo muta décourager yo te ke okokende kuna te po etanga omona bolamu yo omona bolamu wana te no yebiso yo ozwa ka ba fonction te okota libalo botaka te ozwa ka mbongo sala na ngolo kote ba difficulté kocho makasi yana mutu moko sala ke toile na yo lelo zo souffrir nzamba yebisinga yaka tokutana mutalo na kati ya sale wana na sale ya préfecture eza ofele pona bana batu suba benga papa kofutisa kombete sale eza ofele eza kaka yo tango za koluka musale ya nzambe nde bible solo bakibatala ka musale ya maboko pamba te conscience nonde ko sala mete ke obakatelo primo ko boto poza manga nzambe na bengisho yaka wana po nzamba tininga opambola na biko sambela partout oleka partout menga na bisa ba dozali kamba okuta na mutu ya destiné na yo mutu destiné na o mo sokutera mutu ya destiné na ko forcete a Bartime awa abandi ko belela na nto tanga oko verset 47 ezolobanini nazolobela lisolo ya Bartime na Marc chapitre 10 verset 46 dena balaye ko tanga na komi na verset 47 eyoki ete Yesu Nazarete azalaki kuna yoka Bible solo batango Bartime ayoki avanda kite yo mama papa zolandanga nebi ko sambela na bisote meyanga ozo solution vina ozo nga église na yo ngane ka na peso makabuno o eumeli wana na lobite ko kima pasteur na yo wana te na yaka na peso loko na wana ozo nga église no siko sambela de lo ngale lo na ile ngwana do na lokole mutu na église na ete aye kaka lokole invité azima kamba lukaka azongi na église ne simple
Ce qui a monique, il faut changer, l'église a changé pasteur. Aïe, non, te wana lobby. So ponga na ye awa na yeka na pesa batoloko. Na pesi solution na kombo ya Jésus Christ de Nazareth. Trop c'est trop. Donc nazo beta neti Bartima lwa ki trop c'est trop. Mwana nzambe. Ni na tala yo mibali ka baboto la ko mibali. Yo mama ozola na ngai. Ba jeune fille na baboto li mibali no baboto li mibali na yo. Yo no ko mi ko lela. Okay banda kwa nga pesa ka mtelo wote. Yaka Yesu atindi nga peso makambo asika. Oyo ko forcer te ko la muka kende ko lia biloko na toilette soit sala boy. Non. En fait, limbi sangana pardon. Nganga pesa mtelo wote ndenge ni po batu musu bazwa bana na banganga. Te. Nganga pesa kate. Yoka. Esala kanini? Obelo ko nganga salaka. A oyaka pa mutu asambela ate. Azwi chance ne apese pa mutu mususu. Yazo aka biloko danza mbasala. Mwana ezala kanini? Batali mwana mwasota na vie de prière te bazuka mwana na ye. Bapesi mwana pa mutu wana mususu. Yopona kabana babota makama ele kokati bana ba oh mwana kisi. Na uti pa nganga seke nganga pesi. Nganga pesi te. Nganga boto. Mais abota mindengeni. Via diable musana neze ya koboto la. Koboto le tole pa mutu. Oyo kopese pa o et puis alors pesi ya ba contrat. Alors pesi ta monsieur à 3 à 4 ans. Soko to répéter ma o respecter makamba osongote. Bosilani soit de bébélio. Mais ce que ya Yesu ezali soka pesi yo o sentir na ba esengo. Na ba bolamu ndio mona ndemba kinzembo ya bolamu. Do soko kuta na bolamu okomana soso na pete, yesu so fungwa mana kombo ya Jésus. Voilà nangi okelesi mutu moko azwi décision abibo. Comme trop c'est trop, mbongo ezate ya akomo keni na ba marabu. Komekate aya na salle ya préfecture tozawana jeudi. Il y a lobby kaka partir à lobby le 11 vendredi samedi à partir il y a samedi le 13 dimanche le 14 on est dans suka ya conférence donc aussi les siwana ndeto ko ba ko pesa programme supona kozala na côté ya comment nazoloba ya wenze commune wenze mais nazo ebisa donc on appelle un programme sous nazana programme il y a l'émotion après na ko kita sikona wenze. Mais ça va passer à une révélation à place. Mais au Congo, il on a dit que dans le Congo, on a repéré cette position. D'accord. Mais on a fait à CT. Il y a Batouba lobby. Il y a un mouvement de sergent chef. Depuis à côté de l'armée. Banda Kota, bon, à côté de lobby. Aya lobby. Lobby ka sokaye. De soyez lobby à côté colonel. Qui Kotaki. Na ba image sur poka TV za minute. Papa zalaki na aza colonel, mais colonel a sa fonction. Tala libumu tala nyoso. Aye pa na prière ya 1 minute. Azongi bo babenge le na zolo babu azana kota ba Bukavu kuna. Azana fonction zo konza. Habité. Na mana ko tala nzoto mais na tala nzoka nezo akine loko ezana kati nzoto na yo. Nina zo sa mama wazola nanga a. Ko tala nga loko la mwana zane na ndaku te soit nde kona soit le kinotri. Tala ke loko za matina kati nanga. Nde peso bikamo ndo ni mama wana. Tauna Samuel pona zuma ya pakoli to ba kwa kareke et puis mama na bana bakima kai. Bana na betasi ni bakana ba kipaka ete. Sima ya prière mbala moko makamuri se fongwami. Donc na préfecture lobby soki mama ndengo na ya obano kwanza. Nyoso o ngana sana problème. Na bota kate na tambola kate. Donc ngayo loko na wasenga yaka kana foi. Po awa Bartime po bika bikamo na et pas Jésus. Ezala ki foi. Malgré ba pekisa ke nebi kita ba musu ba décourager. Oh, okenda ka conférence ya mutu moko boy. Ozwa nini? Et le côté. Okenda ka yebisa bango. Bango bazala ki ya destiné na ngate. Nazo sentir na kati nanga ya destiné na ngayo azoleka na télévision ndenge nazolo ba siko potata direct. Prophète ego raté. Ego raté te pona yebi Yesu. Nga soki raté lo boza na foi te. Mais zo mona. Soko ye na foi ego raté. Nga na zolo bela foi. Na katisi awa pamba te je soko moni mutu zo lobebele boy c'est ka ça pour ça si na mutu atindi ni na zo bengso yaka mama na biko obuki mabolongo trop makolelembi na yo ta témoignage na ngo sengela biso de ma sali ba jeune à 20 jours sali ba jeune à 100 jours ba 20 jours 200 40 jours sali nyo so simba te moment na yo koki o ya kolongwa na souffrance wana moment na yo koki ya kolongwa na ndako ba parents moment na koki ya kolongwa kilokataire moment na ekoki ya kolongwa na vie moko ya kozala kana sima bato moment na ekoki ya kosala ke na place ya ki directeur yo poko ma directeur na place ya kozala nani do niveau o so envia ka bato Yesu ayebisinga 2017 o ezokoma pe moment na yo obinga mnote yo o sina so fina ngandenge zala ko ndimate melo na kata kili so ba watanga parmi ba problème oyo nzamba visiter o nzamba ozana bango mona ke ba lobela pe na ngai ba lobela pe na ba so lobelanga ba oboy pa ba lobelanga pona kutana na bolamu lolenge Bartima kutana ki na bolamu ndena obengo yaka
bola ba kutana na nga alinga kutana na yo a aussi ça va problème non so na komba Jésus Christ de Nazareth. Bon prophète un jour rappelé que ndenge toza na Congo Brazzaville ils en a bana bazo préparer déjà bac. Bazo préparer ba ça examen. Oui, même les bana bazo préparer examen d'état. Bango no so ba ya lobi na ensemble la pona bango. Soki ba rata. Ya turo dans no simba bango nde ba kozwa. Ba kozana ba point o eleki. Ba mususu za ndenga famille na bango ba na kokata limitation ba koki jamais kozwa diplôme. Soki ba kutani kana ngai ba kozwa. Nazo na yebi mutu atindinga na yo siko zo représenter nani. Nazo représenter ko so ba kutani na yo ba kozwa. Nazo représenter Jésus Christ de Nazareth ni na kati ya Brazzaville. Donc bango ba Bartimée ba yaka. Ba Bartimée nyonso ba ya awa. Baya na salle ya préfecture lobby na 13h. Nemba tu baduka ba décoration ko kende kuna te. Hey, keba mutu akoza la décoration ya ko za base ya souffrance na yo. Akoza za base ya makama mabe ozomuna. Oba otolanga mobile. O mbana sozo ka bakima kanga. O ngaka na zala kana ba 17 baby. Ouais, o ngani na za awa. Ibani na bota kana ba sundola kanga. Yaka. Mais oui, maman moko ba sundola na bana 5. Mobile wana ta ba sai. Akenda kokota libala na mwasi mususu akanga na bakisi. Au moins 3 jours. Ya jeudi, samedi, dimanche. Batinyo so biloko ebeba. Esonga normal. Mobile wana asanta ko lisute. O aobengo bébé. Chef wana na musala apesa ka batu musuba valeur. Ba opportunité yo zo akabote. E komi moment na yo. Yo po simba ka mbo. Yo na musuba simba ne mbo. Masala na ngolo. Prophète. Maboko ne batobola yango. O mona abanaki na ba 1 milliard, mona zongi 0. Olandanga yaka. Vi wana ya kolangwa langwa uzaka na bezo tika komela mamakaya koteba kuti. Misana esprit moko tindaka yaka na benga nango. Ane ko ezane na trop c'est trop. Ezana frère moko. Ayepse ngai albi frère olika na be mission mais ngana na problème moko. Donc hier na église na bango moyen ça la choix exacte parce que az impuissant. Donc atambola wana kuteza petit problème yo yakaka lobi eloko ngana osenga buto so na ba problème ya lobi atambola même na ba to basaka ba kisha boko mais na utiko loba nini na utiko loba awa ke soko kutana na mutu ya destiné na ba église aleka ezaki atambola kine makutana kina mutu ya destiné ba messe basango basala ba messe mais papa na ngai na lobi bien mutu la mtana grâce on zamba tina kati ne webi grâce on zamba tina kati na ngate ndo folo ba biloko me bato ba yebi yango déjà na Brazzaville awa oyeka na ba kati ya Brazzaville ba yepa na ba mona milembo pe ba muso bala na deki papa komi ngayo mutu bolanda na radio na télévision prophète papier qui la fils de Baraka l'homme du moment naza awa na Brazzaville lopi na salle ya préfecture na ozelo na 13h samedi 13h dimanche na 8h30 donc 13h pardon na zoebisa yo talaka ngana obiki na sundoli église na sundoli batu nyonso po mungongo yebisinga papi kita na braza bana na nga bazolela trop c'est trop oya koyoka yo akomona bikama na kombo ya Jésus Christ de Nazareth. Amen. Na mama nango sekela ngata témoignage mama moko na la télévision ne bomso la ngana sambela pona ye lokole tambola kate mama zolela na maya misho. Je crois Régis est déjà d'accord là-bas ceux qui sont prêts déjà vos pesa ka biso ngo po moto moko pa mona et convaincre ye nini l'homme du moment Nzambaza ko utiliser c'est parti. Hein asali alobi basala opération ça fait 6 ans 6 ans pasi ekendaka ezongaka lakisa 6 ans l'opération ani ezani wana ni engelo bani opération basala ye ba pesa l'opération bandaki ni pas basala l'opération et veni blokaki sikoyo alobi ekoma ko bloquer ya suka o esali 3 mois 3 mois ekokeli vendredi alobi tango afongoli télévision amoni yo olobi yo mama nazomona oza na pasi ngana lobi boy olobi bongo mafeza ngana lobaki bongo babilo ko msuna bemisaka ngati ngani sasa na lobi etikali yondo yebi wana ye muto azoloba alobi olobi yo mama oza na pasi otambola kate nalobi zwa mai wana pakola na lokolo wana alobi azwi mai abandi ko pakola a comprendre te po atelema fo basimba ye po akenda ta toilette fo basimba ye mais akoma kosala nyonso ye moko azotambola pasi wana ekei banda vendredi ti siko ezo ya lisute Yo papa, mama. Makamazolo ba azoko silote.
eza solo papa. Ezalaki nene. Pourquoi ozolela? Na souffre papa pona miracle oyo na moni kati na ezolekela ngai makasi. Oh. Donc na sambelaka na ngai na kenda na ngai na ba église. Bana na za passe na likolo na sambela na ngai na ba église moko songolo. Mais na tikala ko vivre miracle ngai na moni yango. Papa nzambe amona yo apesa ovi molai. Bandeko na bondima nzambe oyo bozala nzambe. Bozala nzambe atikotaki. Na souffri makasi. Vendredi wana papa nalalaki peut-être nalandako mingi na Mirador. Soki na tongo na ifona fungola chaîne na Mirador na tano la prière biso bayelo nalala. Et voilà, au moni moko maman a commis émotionné na miracle oyo salami à travers l'homme du moment. Nzambe ninga itizaka bomoni azokamwa. Bon, yo moto lobaka montage. Na wana pe maman na bapeseka mbongo polela. Hein? Ata oyo pe kondimaka te. Voilà. Yo moko moni. Yo moni te omoni. Ngaya batu te. Talaka maman na zolela. Bakolo tembaza kuna. Non, omoni batebele tellement potia pe batemba ngo ni na malonga posozwa. Ozwa petit. Yaka ozwa bikamwa na yo na salle ya préfecture. À partir ya 13h lobby au moins émission de direction so silisi awa ba émission ba numéro ozo benga na ba numéro moni wana o tinda requête na yo o ezali kola ile na liboso écran na yo tinda requête na yo to weba ko sambela pona requête na yo to weba ko déclarer pona sikola ina fongol téléphone yo benganga na yambata requête na yo. Voilà, prophète a commis déjà prêt pour na yo o benga apesio aselio grâce na minute yo. Peut-être yo pour zoya yo ka na téléphone tu éviter na préfecture ko yaka ko témoigner. Ozomona mama wana. Mama wana lokole kangama etambola te. Menga. Na yo ki basala opération ya nini? Mais akangama lokolo do système nazo ba musisa. Obi musisa soki ekangami mutu. Obi ke totamola à partir ba musisa ko eza. Sko ya eza ki bloqué. Basali ba opération tout ezo simbakati. Mais tango kaka ngana ye na sambeli pona mama. Sur place. Sur place ti kotaki. Oh. Non c'est vérité. Au moins awa Bartibé et lo que ça qui Michel Fongo moi pas ça qui na foi. Andimi pas moni bilemo. Yo pesola nanga soko ndimi ko ya na salle wana pendant 3 jours kozana ngo. Na oyebisa yo okozala jamais décis. Maman yozola nanga. Papa yozolandanga na bengisio yaka. Na salle ya préfecture okomona bilembo nzamba osale là. Voilà prophète, quelqu'un au bout du fil, on va le prendre. Allô? Allô? Mbote maman, bengi biso ape kombo na yo? Bonjour. Allô? Oui, allô? Bengi biso wapi? Na bengi bino depuis Filou. Depuis Filou, bon, prophète azoyo ka loba pesa requête na yo? Requête na yo zali Raja umeli na malade ya kusanza kama kila. Ça fait 5 ans. Zela. Alors maman zolandanga? Na zolanda. Avant événement on a ekomela yo ya kusanza makila olota kyangono na ndoto. Yanga tele mobile nanga. Nalobi nini? Allô? Nalobi avant événement ya kosanja makila eya ebandaki na ndoto. Sko ebandaki na ndoto sko eloko esali yo ekomelo pwane omoni bino bozalaka biloko nyonso na batalisaka bino na kati ya ndoto bokenda ko négliger yango wani ezalaka nzambe azorevele bino botelema na kati ya prière okozala na mwana na ndako na yo alotiki yo mama nalotaki eloko moko boyeboye ifo botelema na kati ya prière. Oh, mobala lotaki eloko bosati yo moko lotaki eloko biloko ezalaka nzambe azo avertir yo ke na kati ya ndako na bino bolamuka na kati ya prière po eloko mabe ngesala nini esalama donc eloko ato ekokomela opona yo moko likolo ya négligence na yo mais na sengi yo yaka lobi à partir ya 13h na osambela mpona yo eya na ndeko noka moko na olinga naloba kombo te prière na osala lo lobi maladi wana ezongela ye ye mpe azwa même ka oyo ezovivre oyo oyo kinga nebi kakei usomona ke biloko yomoni ki biloko na loloba ke batu bazana bayere nzamba solaka pe na biso yo na opese conseil moko bandoto belolo taka yaka pe na ko expliquer batu bele système yetali bandoto nengo za so solota bandoto moko boye eza nzamba zo avertir soit muta yebisi yo kotiaka tembe eza biloko ndenge nzamba sololaka na batu
oyebisa omweke mama oyo aosanja makelima wana ndenge nzambe atalisinga abanda da kosanja yango na kati ya ndoto ndenge deja bamonelaki siko anégligaki na ye mais à part ye mutu si pas l'hôtel ye pe mais anéglige kaka ya na oka ndoto ndenge bato bamonaka mais ntango yokokomela na réalité aoyeba te yango wana allo appelle allo nabike banimero yango wana continue kobenganga nazobeta lisolo awa mama wana nasambeli mpona eloko efongwami atamboli lobi à partir ya 13h na salle ya oui alors allô prophète oui mbote papa mbote prophète nabengi yo nakolandako na tilawa yango nabengi nayeba ouais problème de zani bon nana problème mo prophète eyekotungisa ngawa naosala mosala naozwa mbongo te bongo emona makili mais zela ese ozolanda nga allo olobi ozolanda nga na oloba na yo naolanda ovoi bien nazomona ntango ozoloba na nga nazomona mbongo nyonso ekendaka kosila na masanga ya vrai prophète wana oloba ya aka me oyebi beni nazomona soki kaka ozala mbongo te ozala baprojet moko kitoko mais soki kaka ozwi mbongo omona posa ya masanga eye mpe soki omeli masanga na journée moko soki ifolalaka na basi mibale aka me wana ya vrai me yoyebika nalingo ya tokuta na lobi oyebeloko nazo explique na eloko moko namoni nazomona ntango ozokola epa tata mwasi na yo abota bana mibale ya mibali ya vrai bana wana mibale ya mibali moko nazomona aza na France mais pourquoi yo makabolo bange tia kwa menga na mono kelwa siko ndenge na oloba minute oyo makro osola nanga eza na mama ya mwana na yo azobela mais yo oza na mbongo na poche ozolinga osunga ete yaka tokuta na lobi sala eforo sunga mama ya mwana wana po ekozala malamu tika kosala baere oya kozwa fimbo ya nzambe yaka tokutana zana makamsusu toko eza télévision nyonso eza ya koloba te yaka lobi na salle ya préfecture à partir ya 13h naozela yo naza na makambo ya solola na yo nyonso eza ya koloba na tv te merci papa nyonso olobi ndenge eza ya vrai olobi tu olobi ndenge eza ya vrai kosi mempe eloko tu ya vrai ok nyonso eza ya koloba te mpo eza télévision mwena keno mula eza te lobi naozela à partir ya 13h na salle ya préfecture merci voilà, merci la régie merci ozomona biloko nazo expliquer au papa oui mondo eza na makambo ebele loko eza tv moya site bakomba bato mosusu te na bamakambo na bango baya lobi na salle ya préfecture nalobi atosambelaka na biso te partout ozali yaka zambo akutana na nga alobi na nga nalongo ya kinshasa na ya awa mpo bato babika bikambo partout osambelaka na bengi oka yaka lokola invité kuna eza kokota ofele yo moko aconcerti ndenge osalaka mosala eza bakutana maboko pamba te oye me nalobi na yo otambola olekaleka esimba te ekomi moma na yo ya bato oyo omona na bango na bajip omona bango oanviaka bango ezokoma mpe tourne oyo ebeba bana koanvie yo na ndako ya libala banvie yo na kati ya mosala banvie yo na makambo ya minene prophète j'ai l'impression comme si pasteur bino bozala na baproblème te on dirait parce que ata ndenge ozobenga wana omona pasteur aza na problème mais neti yo poza na baproblème tala yo bando bandi koluka mbongo nini ozozwa malonga Allô? Oui, allô? Bonsoir, papa. Oui, mbote, maman. Et comme papa, parce que la landa est au Akanakini. Le lot n'a bien n'a eu qui est au Akatajabola. Zela, allô? Est-ce que c'est là? Allô? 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 Oui, puis mutu na kombo Karine. Karine? Nayebi. Karine on nazoloba. Azambanda na yote. Ah! Papa ya vrai. Sikonde na oloba sikoyo. Yenda kangi mubali na yo mbali na sali 3 semaines azomona na pe na yote. Oyebi problème no zani. Na biso problème no msu ya makaso zana ngobe na bisao. Papa no bana ngai. Ndenge nazoloba kaka nde na oloba awa. Okende ki na hôpital.
bakangaki yo na 4 maladies na hôpital. Na 4 maladies wana nazomona malade liboso balobaki ozana babenga ngoni ba myome e bandio na libumu. Yebwe papa. Ya mibale balobaki makilani oza ya kobeba. Ya misatu. Est-ce que na kama nazoloba? Namona komi kolela. Wana to kata okay. Kata ero namoni ona na momoni ke biloko siza koloba te moni biloko nyonso te oza television. Na obenga batu ba yande lobby. Lobby na ko sakola tellement e cause la terrible. Lobby cause la. Omoni kunenga na lebisa yo. Omoni yo. Ok. Namoni na l'émission. Merci pour la télévision na l'émission. Donc continuez. Bato ni baso bena boye. Moni te ko loba makama bato publiquement boye. Ndo mona zo doser. Natangi kombo ya mutu, na pesa adresse te na boy. Poso la pesa ka tiko lobby ni siko na pesa tiko ba adresse lobby na. Wana ko na kati ya. Mais ba continuer ka ko benga. Nga to lobby na ngana problème te mais na lingi to gérer na no bato. Nazo benga bango lobby. 13h na salle ya préfecture à partir ya 13h yo kanga ko mona nga préfet papier kila fils de baraka l'homme du moment na hepi yeso azana kacha vinanga batima bikaki po azala kina kondima na zo biso mwana nzambe kondima na likito senga element ya mwana mwasi wa kenanda kwa nganga Régie bongisela biso na sima ko kenenda kwa nganga azwi libala mazoko kate Christian na régie bongisela biso bazie minyoso azwaka elongwaka bazemi nyonso azwaka elongwaka metango ayeko kutana nanga na yeko tia mate ya repentance ya kiso lukazamba salela yo yozo lukazamba visitio okenda bisika boy ayeko papa makama oteza yanga ayeko ya ayamboli papa ngana kinaka ndako nganga tatu kineki ndako ngapoto zo babenga ngoni bote ya basi ko mbali bala ndaka biso na bala me pona zo zemi toko kisi 3 mois bazemi elongwaka na babimaka na nzela bamoni ngolo na prince place ma ezate ya kokauka taba otinda kwa nganga ndeko na ise sauter loko ezate ko suta sauter yango aluka ngolo ezate awoke loko ekotie e koma otambo na libumu ntango azo bazemba zemekini wana ezaki sacrifice nganga zwaka pona apesa elibala metango ba yepa na ngaba lumaka bana sambeli pona ye esprit wana etikie nyama wana raki ya mbisa bimi makile bimi lokola mosha otiko bota na olingana kene mulaite avana songa pona wa mabapele mususu ba continue kolanda ba témoignage wana. La régie Angèle lwa tu konfila kunzu bukamba yani ayibisinga Angèle yakatokende otikanga na ndako ya mobali nanga chibubya ni umanya to na kushikuta kuinenda ayibaki eloko te na telemika na ke pata kuinenda wa kuitwiti tupeta nzumu kwa buno ko bakanga ni suna tokomi na ndako moko bakanga na matiti subwa muikala muchisuku ezaki na kati ya zamba na kumwebeshika kaje uzubukai wewe akaminyo zubu wamba yebe unzubukai na tunie me onda kuninyo meminga lobi na ketioke pa mobali na lekele kwamba na kwato lwa tubwele twenze shibwanga bwa bote ayibisinga koloba bongo te tokota tosala kisi pona bote akumwami ki ngenzi shibwanga bwa bote kwani chene wakwenzi jabote tubwela na ibisi na kosala kisi te pona bote tubwele munzu wa mutipetanga musomo tokoti nganga vandi takumupesha moyo topesi bote yayanya wakubanga kwakulu njimulu mwabeu bwa upesha bwanga bwa bote upesha leki ya mwakunyani bwa bote alobi na ye na ye awa opesa nga kisi ya bote opesa pena leki nanga meme na kwanda munanga nga meme cheni mulu bwa ngantu bwa bote te meme njimulu mwanga bini ndikumufili kujimba yeni na ebisinganga na yaki apona zwa kisi te ye alobi nanga na ya kotika ye pa mobali na ye boni akotisinga na ndako oyo pinjeu kwa kushika na kusoma twakusomba kuikili ningangati wakufundi jini jenda wakupesha nganga wakweli mwese wakwya weli mwese mema mvumu musala imuni jibesha dipingana bafunde jini jenda sirana wamba nyo muji wakunye mube kwenzi jibwanga yeya viwende kamba donc boba musela kamba kulela to na moni ya zwi kombo na ye akomi na papier baki kotia na wese tangu nga navandi na salon namoni papier eye bakoma kombo ya yananga sirène oyo atindaki kombo alobi na ngai ete alobi na yananga lokola leki na yo aboyi kosala biloko boyelaki osala akobala voilà bolimbisi na moni bozalaki bopesaki matoi na bino kolanda
témoignage mais tokati nanu déjà meka ko avancer ngo muke prophète na moni nzamba zo selo na ndenge mususu ozo aussitôt moto ko benga koloba makanto deuxième nanu mais na lingi sikoyo o répéter nanu tina vraiment ndenge yo tina na yeli awa na Brazzaville na ye awa pona kosala ma sécurité na ye po bato bazaya kokangama bakangolama na ye bike bandoki banzinga webina bandoki ba pasteur pe bazala bon ko ba décourager mundimi ko kende kunati po ndoki ba ko kotela pasteur soka na vie de prière te po décourager ka mutabi ka miracle na ite ba mo pe rare ba ya raté pour bonheur bino ba pasteur non ngana zana ba pasteur msuna kini ba yaka bazo reconnaître grâce na sambeli pona baba comme pe ko sakola yo po ke na pe para ba tumusu pe ba reconnaître oui neti ngana yibi ba grâce na yibi ba grâce na kene baba o bazana ba grâce na ndimi grâce na tepe kuna asambeli ninga tsenga pe maboko ngana obanga te pona na bonzambe yo atona bakisi na yo atona bakindoki na to tsenga loboke esimba te yanga kune opanza ya yo ekoma pe yo po zana problème o pe nzambe pa tali oui nana ba problème aussi na moni na lekelinga na ke na pe ko luka o na moni ke baba niveau ba ko silisa donc wana pene za ezali sko ba passer o bazo eza Élise za ki pe musali ya nzambe meta mo lekela ka ngama ina Eli tabo Eli ya eko kina tikela ke mazato otala mona mashona na sa délivrance pona na sima ko tsela kopimisa bisika utaki na kwa nganga omosoko ye fongoli mutema na deva musali ya nzambe ata ngoto maboko komona faveur ya nzambe kokotelo tala biloko isala mela mona mwashwana wana zo mona na osale délivrance esprit wana zo loba ngani na kangaye tellement zo loba muno kwa mboka ya mbuya azamuluba interprète bana ko interpréter nini wana omona délivrance sala mana na ko ebiseke kende ay ko zonga mardi o elandaki na sambeli pona ye nesa ke na ko bimiselo ko wana po kambanyo ke kota ke soki ngole kota ki ili akabana na ko sambela pone pas si place abota ngo na makila donc ndenge bimbakana pe kota ka pena ndenge mais papa na lobi bien ya bandaki ko lekana nzela amoni ngolo etambula ndeko na ise sauter yango a sauter amona ke kona molimo ba na bonjoto amona kona bonjoto ne yasa ka ba soki mtabwake lomba su na esprit ko na bonjoto ndeni babwaki li mutu pese ya esprit net mama na bonjoto tache babwaki le ke na esprit et comme une réalité de do bino ne bandoki bozana facilité à continuer na esprit et comme une réalité ce que me bonzambe ndesko kana molimo ce que ndoka bango ndeni pa bango fa mona kimona meso na komba je monya ngofene bimi alapi ça kufi si place amoni pas akufi si place ba numéro na nga yango wana kombo na nga prophète papier qui la fils de baraka l'homme du moment o bolanda nga chaque fois na ba radio na ba télévision mais je te bolanda ba image ezali bolanda ba image wana o ndenge mwana mwasi na sambeli pone na kata na tinda on église nanga ngana zamu ote on église na lokamba on église na armée céleste zomi na avenue Bongolo numéro 22 commune ya Kalamu adresse boyoka avenue Bongolo numéro 22 commune ya Kalamu prophète papi ekila fils de baraka l'homme du moment yango l'église nanga o nazokamba ba général on a qui révélation na zwaki jika ba to tekaka ngana sambeli nango ekomi makila Yesu ta na sambeli ko makila Yesu ngameli ekiko provoquer nyama ona zalaki na kata libumu na ye zelo ko mona ka événement ezali to la na ba bato bazola na biso ba mona ndenge événement ezali merci pour s'opposer à ses enfants pour arrêter son étoile oya meli c'est lui qui a bu c'est le feu et ça commence à bouillonner dans sa ventre et tout ce qu'on a mis en elle dans sa ventre et ce qui fait qu'elle avance tout le temps je commande le feu je commande le feu je commande le feu et ça bouillonne dans sa ventre lève là je commande le fait. Toi, esprit impie, qui lie sa ventre. Je mets le fait dans sa ventre et dans ses corps. Que tout ce qui est entré dans ses corps, maintenant, le fait, le feu, le feu, le feu. Toi, le diable, tu as pris ses enfants. Tu as envoyé des mauvaises choses. Entrer en elle. Commence à crier. Et libère. Libéré. Libère-la. Libère-la. Laisse sa ventre. Libère sa ventre. Libère sa ventre. Libère sa ventre. Tout ce que tu as mis dans sa ventre, que ça sorte. Que ça soit détruit.
Prends-la. bureau. Faites-la dormir dans le tapis qui est au bureau. L'opération se fait maintenant. La chose va sortir maintenant. Zambe Nangai. Amenez-les-moi. La chose. Qu'il sorte la chose. Qu'il sorte la chose. Qu'il sorte la chose. Qu'il sorte la chose. Va déjà. Je le vois déjà. Je vois déjà la chose. Je le vois déjà. Je le vois déjà. Nini elingami? Nini epimi? Nyoka. Lakisa. Masheketeke. Ya tarabashita. Ya marebo sheketeke. Mashiketeke. Papa kende ko vérifier. Kende ko vérifier. Yope kende vérifier. Kende kima. Kende vérifier. Nini eleku? Nini? Lakisa bien. Nini? Caméra aux autres soit. Yo moni nini? Dadi, nakokyo mona te somo na kimi. Nini? Donc makila yango wana ezo bima dadi linga madadi. Yoka, écoutez, et loko nyoso batiela kiyo. Ezo bima lelo. Ça va sortir maintenant. Ezo bima lelo. Ça va sortir maintenant. Ezo bima lelo. Ça va sortir maintenant. Ça va sortir maintenant. Ça va sortir Zambe Nangai. Zambe yabikamwa. Zambo ya zalokola motoke. Osalaka ya kokamisa. Zambe ya lola. Lève-toi. Lève-toi. Lève-toi tout le monde. Lèvez-vous. Écoutez, on va faire la prière. Je vois plusieurs ici. Tout ce qu'on t'a fait mis, ça va sortir maintenant. Écoutez, les diables ne donnent pas confiance. On ne demande pas confiance au diable. Je vois dans toutes les personnes. Les choses que vous avez été données, ça va sortir maintenant. Voilà, bolimbisa soki naza okataka ba témoignage oyo bino moko bomoni ngai ya batute prophète yeyo prophète tomoni libongo biso na ngolo oui azobima ndenge wana ndenge uti koloba ikotaki pene ya kokota pene ka bongo ndenge fi wana loba oui yenda yakina ifalaki pe bima ife bima me kasi ndoka kotika koloka mutu ndenge nini famona kimona meso ngolo zokota ndo ko bato ba biblia to sala gezala kate to Brazzaville ngane na bona uti naika kasoki dimanche neba nini na mutu bino kuti ne bosi basimi na biso botie kuna bino ne bozo ya bela biso bapeli bongo te to sombi bani basimi yango pe kaka awa pe kaka pe ba numero pe za bino ba de boyo ya bela biso bapeli bongo te bato babe oh ma basala ka ezala te non au moins bato seki basala bo zambete basala kana ba esprit moko neti yako sala ba limiter bato osolanda papa journaliste nazo benga bana ya Nzambe lobby à partir ya 13h na salle ya préfecture ezaka na okitika na boulevard na place ya boulevard okiti wana bato bazolanda bayebi sala mais prophète baya okele kaka na quelques minutes ozosilisa mais nazo rappeler que no ezana esprit moko awa lepte soki mutu moko benga ngata mapeli moko na chambela pona ye esprit la so koti na nzota moto en tout cas c'est fini ya sirène eza awa tika ekolongwa papa eolongwa baya lobi na ko benga nango na kombo ya Jésus esprit ya sirène lobi baya kaka ngana ke musika de lobi ka lobi na 13h na salle ya préfecture pardon à partir ya 13h allô prophète oui mbote bonsoir papa na benye depuis Talangai oui problème les années en tout cas prophète donc na landa ko na télé vraiment prophète na dans problème makasi na ngai na problème vraiment allô na bibo ya prophète est-ce que nanga olingo yokanga nazolanda yo papa nani babenga ke na kombo ya gi
Guy babenga gaena nani babenga kina kombo ya Guy. Est-ce que mnazo bazo kanga bi? Guy eza nani papa? Guy nani babenga gaena kombo ya Guy. Oyo yebi na kombo Guy eza nani? Nazo ka yebi ete prophète. Nazo ba oyebi mutu na kombo ya Guy. Na yebi papa, na yebi papa, na yebi. Okobenga nani? Na kobenga Yaya. Obenga Yaya. Autuko kabwana mwasi na 2 semaines passées. Ya kwa prophète, ya kwa mayo mona ka makambu prophète na ndamba tolo papa. Loba tako la papa na yoka. Tezana sunga yoka ngai. Omoni nenge na zolo basikoyo. Na zolo ka papa. Eloko bengele na kendeki musika kuna pona zongi soka na nzela pota na kolobo cha tembete. Eloko bengelinga sex na ezo salate do peni ezo salate. Prophète. Il y a solo papa, wani constitué, il y a vrai vraiment papa, il y a vrai. Yakalo bina sambe la pona kolokola bakomi kotali langa ba minute baboli na loba, bango ba lukongi na yamba bino baboyi. Yakalo bi à partir à 13h na yamba yo, na sambe la pona yo peni na yo wane kozonga malamu na kombo ya Jésus. Na kozoyo wapi papa loba na ngai pesa ngai adresse na koyaka papa na kozoyo wapi na salle ya préfecture à partir ya 13h30 côté ya boulevard yakato kutana ekozala pesa malamu. Voilà, merci. Mais on kokata pourquoi? Et s'il était pour la réalisation temps professeur. Yo omoni ke TV za minute na bengisi yo yaka na salle ya préfecture omoni ke bakatinga bo continuer ko benga ngai ngana zo continuer ko zela bapele na bino bo benga ngai boya naza awa 3 jours na salle ya préfecture jeudi samedi na dimanche na à partir à 13h na bisi yo bana braza l'homme du moment za wana kata Brazzaville. Voilà. Monte kopela. Merci, c'est fini. Merci tosilisi. Nzamba pambola bino nyonso ne bolandi biso bobenga bokonde toujours ko benga prophète akoyamba bino boko somé ko bosana te jeudi le 11 au lobby, samedi 13, dimanche 14 na 13h na préfecture kuna na salle la préfecture mototo ayebi préfecture ayebite kota kaka na kwase to na bis mo loba ozo ke na boulevard wana okoya ko kita na préfecture équipe technique nyonso e sungi biso nzamba pambola bino Polange Bitodi, Chris, Joy Chris, Christian à Régine, Ngala Bino, Tokutana Mikolezo ya. Ciao. Merci prophète quand même. Voilà.